nyonso bapapa balobaka biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko isa mpe ntango ekoki ameka alobaki te akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokokana 100 ans ekobota makambo ebele Mesdames, Messieurs, bonjour. Fidèles internautes, sympathisants kimbonguistes, bienvenue sur nos antennes. Depuis le 4 août 1951, cette journée a été dédiée à la jeunesse kimbonguiste car elle marque, n'est-ce pas, le moment où Papa Simon Kimbangu avait montré à son fils cadet la vallée de Gênes à Kinkewa qui vont l'accompagner sur cette mission évangélique. Aujourd'hui, une 75e édition qui marque, n'est-ce pas, 75 ans jour pour jour que le jeune, n'est-ce pas, ont l'habitude de fouler les sols sacrés d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem pour la construction de cette cité sainte pleinement spirituelle et, n'est-ce pas, accompagner l'œuvre salvatrice de sa divinité, Papa Simon Kimbangu. Cette première journée est marquée par ces cultes d'action de grâce au sein de ces beaux saints temples d'Nkamba qui regorgent, n'est-ce pas, 37 000 familles et 150 000 martyrs. Pour cette première journée, elle sera marquée par la présence de la première jeune congolaise qui est la ministre de la Jeunesse, Excellence Grace Koutino, et aussi le ministre, le vice-gouverneur du Maï-Dombe ainsi que l'UGECO, l'Union de confessions religieuses du Congo. Nous vous laissons sur les bonnes mains de la technique pour l'exclusivité de cette première journée suivante.
Hingga ya di beda
na mokili. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba. Nzambe, Nzambe, Nzambe akolakisa bokasi bwaye na mokili. Yo motuli tola na yo kimbangu, nyema ya mvela mosusu ezali te. Zamama yo lolendo mokili, na se ya bawe okoyeba ye. Yo motuli tola na yo kimbangu, nyema ya mvela mosusu ezali te. Zamama yo lolendo mokili, na se ya bawe okoyeba ye. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba. Nzambe, Nzambe, Nzambe akolakisa bokasi bwaye na mokili. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba. Nzambe, Nzambe, Nzambe akolakisa bokasi bwaye na mokili. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba. Nzambe, Nzambe, Nzambe akolakisa bokasi bwaye na mokili. Bana boyiko liko liko na wandodo, inekope oyeyo sala. Yango nere yango kuisa vino, wato ya minege uwe mokili. Mokili moko wabino, bana nanga boyiko sepiko. Bana boyiko liko liko na wandodo, inekope oyeyo sala. Yango nere yango kuisa vino, wato ya minege uwe mokili. Mokili moko wabino, bana nanga boyiko sepiko. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba. Nzambe, Nzambe, Nzambe akolakisa bokasi bwaye na mokili. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba. Nzambe, Nzambe, Nzambe akolakisa bokasi bwaye na mokili. Buya, buya, buya kamonana na mokili mobimba.
Sabino banananga ebele batali kolanda ye banananga bomilekele banananga ozala mayele wete momuna azali koluka abengi Sabino banananga ebele batali kolanda ye banananga bomilekele Ozala mayele wete momuna azali koluka abengi Sabino banananga ebele bazali kolanda ye banananga bomilekele banananga ozala mayele wete momuna azali koluka abengi Sabino banananga ebele bazali kolanda ye banananga bomilekele Ata moko mibale misato bakolonga na kosepela na bango Ata moko mibale misato bakolonga na kosepela na bango Ata moko mibale misato bakolonga na kosepela na bango Ata moko
sepela na bango. Ata mibale misato bakoloma nakosepela na bango. Ata mibale misato bakoloma nakosepela na bango. Ata mibale misato bakoloma nakosepela na bango. Nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozongeli lisusu kosimba Biblia pona rappel bayaki sima totangaki na pisome ya liboso ndia ya liboso tosokeli na motoba tokende kotanga na mokala na mitano na Mose Deutéronome chapitre 5 verset 21 sika boye mikana mibale tokotanga na référence malgré ngonga ezali mokuse pona nini bapaya batondeli biso meke
tokowelela ngonga. Mokanda ya liboso tokotanga na mokanda Jérémie chapitre 35. Jérémie chapitre 35 verset 12 à 19. Jérémie 35 12 à 19. Mokanda mami bale tokotanga Mosakoli de Ecclésiaste chapitre 11 verset 9 à 10. Mosakoli Ecclésiaste chapitre 11 9 à 10. Référence est au Kinotanga Nandako, Mokada na Joël chapitre 2 verset 28 à 29. Joël chapitre 2 28 à 29. Sikabwe toke kotanga Jérémie chapitre 35. Onkombo na tata mwana pe tata mulimo santu. Mama na makomi ko bamiete kotosa na bana na lekaba. Lilo bana yawe yelaki yilimi ya ete yawe na bibele nzambe na Israel alobiti kende pelu bana bato na Yuda mpe bafai na Yerusalem eti. Yawe alobi boye ete boko yamba matio na ye mpona koyoka maloba na ngai te. Maloba na Yonadaba mwana alekaba oyo alakaki ye na bana na ye ete bamela vinyo te batos etosami mpe kino lelo oyo bazali komela ata moke te. Nzambe bazali kotosa lilako na tata na bango. Nde ngai nalobi na bino nalamuki tongo mpona koloba nde boyoki ngai te. Nasili mpe kotinda bino atiki kotindela bino baongo na ngai basakoli. Balamuki tongo mpe kotinda bango ete babutisa moto na moto ndolongwa na nzela na ye mabe mpe bopetola nzela na bino bobila banzambe mosusu te mpona kosalela bango mpe bokofanda na mokili mopesi ngai epai na bino mpe epai na batata na bino. Kasi bosembolaki litoi te, boyokaki mpe te, mpo ete bana Yonadaba mwana lekaba batosi lilako na tata na bango elakelaki ye. Kasi bato oyo batosi ngai te, bongo Yawe nzambe na bibele nzambe na Israel alobi boye ete tala nakoyisa Yuda mpe bafani na nyonso na Yerusalem mabe nyonso malakelaki ngai bango mpo ete nalobi na bango nde bayoki te, nabiangi bango nde bazongisi monoko te. Yeremia alobi na bana na ndako na lekaba ete Yawe nzambe na bibele nzambe na Israel alobi ete mpo ete bino bobateli mibeko na ye mpe bosali kobila nyonso elakaki ye bino. Boye Yawe na bibele nzambe na Israel alobi ete Yonadaba mwana lekaba akozanga moto te kotelema liboso na ngai. Ecclésiaste chapitre 11. Ecclésiaste chapitre 11 ndenge tulobaki. Chapitre 11 verset 9 à 10. Toli epa na bato na bilanga mikete. Verset 9. Elenge sepela na bolenge na yo mpe tika ete motema na yo esepelisa yo na mikolo na bolenge na yo. Tambola mpe na nzela na motema na yo mpe na pole na miso na yo. Yeba ete mpona makambo oyo nyonso Nzambe akoyeisa na yo kosambisama. Bongo longola mawa na motema na yo mpe bimisa mabe na njoto na yo mpo ete bomwana mpe bolenge izali mpamba na nkombo na tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. Tobondela. Nkombo na tata mwana mpe tata molimo santu. Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangende. Banjambe misato kati na Nzambe moko tata simoki mbango kiangani. Lelo mokolo monene tokokisi mibuntu kunsambo na mitano uta tata kimbango lakisaki bayi bakosana Papa Diangende elongo nde biso bilenge yango toyepa na kukumisa mokolo mwango. Toponami totemi so bankumu ya lingomba pe baninga bilenge pete toteyana yako za na biso ebande na programme kino suka nkombo na tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Batata na ba mama ndenge tolobaki tozali na minute mingi te. Mama na likambo oyo tukubima na yango
motuna muzali kotumina na biso ete ozalaka nsima ya nani mpe oyokaka mongongo ya nani. Ozalaka chaîne kimbangiste, ozalaka nsima ya nani mpe oyokamelaka mongongo ya nani. Toyebi date ya lelo ezali historique, tokokende mosika te ndenge tuti koloba ete mokolo na lwaburu nde tata Kimbangu ayai kolakisa papa ya ngenda bilenge oyo bakosala na ye. Me motilo na bilenge yango ezalaki bilenge ya ndenge na ndenge. Papa ya ngenda akamwaki bango nde nakosala na bango. Ese bato oyo bakobongwana, ese bato bakoyoka. Tata Kimbangu alobaki mundana na bango kaka mibale misato bakoyoka bakomona nkembo tolaki bango. Yango etumbango tolobaki ete mbula ntuku sambo na mitano depuis balakisi biso na papa dangene te biso tosala ye elongo. Tokende kotanga mokano ya nzembo ya Davidi, nzembo ya liboso kuna, nzela ya liboso tosukani na motoba. Ya sala bandeko na biso bana Israel bakotaki na bombo na Egypte. Kokota na bango tango babimi nde babadi koyemba banzembo pona kukumisa tatanga bepe kusandula tatanga. Nzembo ya mabonde lipe nzembo ya masandoli. Me nzembo yoto yembi ya liboso, nzembo ya liboso, nzembo ya 19, nzembo ya 19, ba nzembo wana nde elendisaka mibeko na etamboli ya bato. Psaume, Psaume 19, Psaume 119. Ba nzembo wana bisatu nde epesaka bokasi ya mibeko epa na bato. Epesaka moto azala makasi na kati na mibeko, epesaka moto azala liaison na tata Nzambe. Loyembo totangi ekaboni na biteni mibale. Biteni mibale eteni ya bato ya mabe, meteni ya bato ya malamu. Esengo na bato baboli kobilaka tori na bato mabe. Esengo na bato babali kobilaka tori ya bato mabe. Loyembo yango ezali pami banjembo yebanaka te. Nde balobeli biso kuna loyembo ete esengo na moto ya boyi kobilaka tori na bato mabe. Balobelaki bandeko na biso bana Israel. Siko bazali kolobela biso pe bazali koyembela biso lelo. Yo bilaka tori ya banani, ya bato mabe ube ya bato malamu. Pate njela bato mabe ekobunga pe ekosila nye njela bato mabe. Njamba yebi bato mabe te, njamba yebi bato malamu bo bakosalela ye, bo bakotosaka ye, mpona lengela kota bango na bokonje ekolo. Yo kobilaka tori ya bato nani? Oyoka tori ya mokonje na yo, ube oyoka yango te. Osaila katori na bokonji na yo, ube osaila kayango te. Moto na mayele na ye. Nzembo elebi la biso ete esengo na moto yo aboyi kobila toli ya bato mabe. Esengo na moto aboyi kobila toli ya bato mabe. Biso tozali ba jeune, batoli ni tobilaka. Toli nini biso bilenge tobilaka ya mabe ube ya malamu. Soki tobilaka toli ya malamu, bokonji na liko ezali pa na biso. Soki tobilaka toli ya mabe, tokomona bokonji na Nzambe te. Tokende kutanga mokanda na mibeko Deutéronome. Bandeko na biso babimi na bombo na Egypte. Bamoni ke bazali pene pona bakota na mokili ya tata Nzambe alobi na biso zongisela batanga lisusu mibeko. Bazonga lisusu mibeko pona nini babosani. Ebele bo bayokaki mibeko basili na nzela bakufi. Alors baoyo bayokaki mibeko te zongela kotangela bango mibeko. Nde batangela ki bango mibeko Deutéronome. Bayo kuzongela kutengela bango mibeko moko na moko bazo kutengela bango mibeko tala ezalaki boy tata obelaki batata na bino boy tala ezalaki boy tala Nzambe alobaki boy tala Nzambe asalaki boy pona nini bango pe bayo kapenda kuna babete mibeko tozali kutengela bino ezali pona batata na bino te mais bino bato bozali lelo to kutengela bino mibeko mais na suka na mibeko batengelaki bango ata ko bazongiselaki kutengela bango mibeko bato mibaleka bakotaki na mokili laki ata ko bazongelaki kotangela bango mibeko me bato mibaleka bakotaki yango baza kotangela biso mibeko moko na moko kimbangisi mibeko esali mbula tukumine na moko lelo mbula tukumine 41 kwa soki mutakwe mbula tukumine na moko se kakobi tata mobimba mama mobimba mibeko za na yango ese mibeko pe na za na yango mibeko soki baza kozongela likambo seki likambo wana eza nécessaire likambo nde ekobikisa moto likambo nde ekolongisa moto soki bana baza na kelasi
basa ba révision pona nini makambo baza kozala na révision nde examen kozala kati na makambo wana mibeko tosaka Michel Kimbangisi mibeko otosaka yango bena tosaka yango te tata Kimbangisi mama Kimbangisi papa jange na lobi na lingomba na yeba mbuta mikolo bazali te biso nyonso ba jeune mibeko zaka tikana na kati na mibeko tozwi mobeko moko ebete kozala na banjambe mosusu liboso na njambe ozali kosambelaka te moto asalelaka bankolo mibale te moto asalelaka bankolo mibale te mibeko tozali kotanga ezalika mpona bakimbangisi te ozala kimbangisi ozala na kimbangisi mibeko po te yo okufaka kimbangisi pa akufaka soki okufi kozanga mibeko okina lifelo soki okufi na kozanga kotosa mibeko okina lifelo oza chrétien osambelaka me oza magicien okendaka losambo mpo oza magicien okendaka losambo nzoko oza na eloko moko oyo edominaka bato osambelaka nzambe bakosaka ye te biso na biso lokola tozali aboye tokoki kokosana kasi nzambe bakosaka ye te soki obyangami mondimi kimbangisi yoka soni mpete likambo lizali koya nsoni ekozala na miso na bato awa tozali koteya na biso me kuna esika tozali kokende liboso batata bamama ezalaki oza kobatama na makambo pwasa na miso na bato obimi maseke nde natemi maseke ebimi nayebi te soki nakokimela wapi maseke ebimi ngai yawo mokila ebimi ngai yawo nakokimela wapi okokimela wapi oluka liwa ete otakobomesi moto te otelengani tobatela mibeko pete yango nde lobiko bapa babombeli biso yango nde elongo baba bakolongisa biso tobatela mibeko toke kotanga mokanda na mibeko 12 ya lingomba bokoko ya tata Simon Kimbangu bokoko ya lingomba tango mibeko ekokisi mbula ntuku minei 1985 2025 40 tokomi na le 27 avril 2025 tata Simon Kimbangu alobi botanga mibeko ya lingomba botanga susu mibeko ya lingomba mpote to bandai kotanga yango bobele soki bazongisi bato sima soki basentela matangela bango mibeko wana mais papa alobi botanga ka yango mokoro na mokoro 40 ya mibeko toyoki toleki yango siko babakise biso mibeko zomi na mibeko ya lingomba kabilinga bato nyonso kokangela moninga na yokanda te awa bato bakangai bakenda bazali te lokwa tuzali boy moto akanga moninga na tanga ye te hypocrisie papa njoko kokangela liko akufa lelo musika batata na bamama soki totamba na hypocrisie na lingomba oyo tokosila pe tokoyoka soni po soni ezali koya ekozala matata yango tokende kotanga mokanda ya Jérémie ndenge totangelaki mokanda ya Jérémie toyebi ke Jérémie azali parmi bambuta basakoli ya minene ye azali mosakoli ya mibale parmi basakoli na minene basakolaka alors Jérémie kuna alobeli biso nini aye kometela biso lisolo ya bana na lekaba Yonanda bazaki na bana na ye ko apesi mobeko ete bino bokoki komela masanga te pesaki bango bakondishe bele bokoki kosalela makambo mosusu te bokoki komela masanga te bino bana na bino bakoko na bino bakoki komela masanga te tata Nzambe ayoki liloba wana ndai kotinda Samuel kende sala fête elambo ya monene salemi melisa bango basanga bamela papa sa bango bakobo biso tomelaka masanga te pona nini koko na biso le kaba alobela biso alobela tata na biso na daba te biso tokoki komela masanga te Nzambe atindi bomela masanga Nzambe alobi bomela abi te ata Nzambe atindi me koko na biso tata na biso aloba na biso te biso tokoki komela masanga te batosi mobeko na koko na ba tata Nzambe akama bi Israël likambo nini boye ngai nazali kotia bango mokolo na mokolo nazali kopesa bango mibeko bazali kotosa te mais bana na lekaba koko na bango apesi kaka likambo masimbi bazali kopesa mobeko na koko na bango te mais ngai nazali kopesa Israël kotia matia na kotinda basakoli tongo mpona kotia bango balingi koyoka te na kosilisa libota na Israël lokola balingi kotosa maloba na ngai te na kosilisa bango ayebisi Jérémie te yebisa libota wana ke na bokonzi na ngai na etonga na ngai libota la lekaba bakoki kozanga te kotelema mpona basakola mpete likambo basali Nzambe asepeli na likolo
au akutu mibeko ya komela masanga te komona bakimbangisa bamusu bamela tomela kama masanga bazali ebele moto wana alobana bana na yeke bamela masanga te basimba likambo na bitile lo bamela kama masanga te libota wala bamela kama masanga tile te ekokuta kimbangisa azomela masanga shene kimbangisa akota na hotel azomela masanga lokola meli masanga molimo ebebi moya atosa bato akotosa nani pete moto soki bongo ebebi akotosa moto te akotosa ta mokonzi na ye te mokonzi azoba makambo ndenge ye azoba ndenge batata moto alobi na bana na ye bakoko na ye ki bosala boye te basali me biso mibeko esali 40 me kimbangise toza kosala na mabe kimbangise aza kosala moninga na ye kimbangise mabe azokali moninga na ye kimbangise soki kimbangise adui mosala omwanzo ya moto mosusu kimbangise te mibeko bolingo aza koloba bolingo no yebi bolingo bolingo na tolo bakalokola ba perroquet bolingo mibeko no bolingo ezali tolakisa misana bolingo te batata na bamama bajene mbula ntuku sambo na mitano likambo oyo ebandi ti lelo bajene oyo bakoki kopesa papa maboko mpona tolangisa likambo tozali te kokuta friki na faki kobendana ezali jeteki na dirija kobendana ezali bajene kuna kobendana mpe ezali me mama likambo oyebaka tina te soki oyebi likambo tina te me oza mosala pamba mama likambo fo koyeba tina na likambo pourkui nazali jene kimbangisi pourkui mpona bokonzi lokola mpe toza na basubasema moyo tosa mpe bato ezali te mpo oza na subasema lokola nakotaka quelque part lokola nayebani quelque part moyo otosa baorde bakonzi baza kopesa na yo ezali te ndoka nde papa fuma mbadi alobaki de ndandani ya kimfumu ifo ezala na lingoma ndandani bajene kimbangise elaka ezalaki te biso nde tokotambwisa mokili nzambe na biso akosaka te elaka ezalaki bakopesa biso mokili totambwisa yango me na bizaleli nini tokotambwisa mokili totika kotia mobulu na lingomba ya ngani totika kotia mobulu na lingomba ya ngani oyo nde espoir du monde yango l'église kimbangise c'est l'école de sainteté soki obiangami kimbangise c'est école mpona tozalisa bato bakoma basante e soki biso na bakimbangise tozali koyinana kotonga na kati na biso bamagia kati na biso espoir ya ndenge nini topesa papa esheke makanisi na biso eke nzambe akweyaka selo biso nzambe akweyaka soki toza kotangwisa mokili na mobulu mokili ekozwa kimia ubie mokili ezaka na mobulu mpona towela ngonga jejeki bopesa biso nzembo wana tosisa makambo
sekela ona pasoto mamonaka kumaboko ya minele kako yango ebelemi obaino basekela ona pasoto mamonaka kumaboko ya minele. Solo na mulimo kwa bido solo la mulimo kwa bido bido aloba na mambo matosa teu bona nini nibeko na mambo matosa teu bona nini bila koyo kufa solo la mulimo kwa bido. Solo la mulimo kwa bindo bindo aloba na mambo matosa teu bona nini nibeko na mambo matosa teu bona nini ela koyo kufa solo la mulimo kwa bindo. Solo la mulimo kwa bindo bindo aloba na mambo matosa teu bona nini nibeko na mambo matosa teu bona nini bila koyo kufa solo la mulimo kwa bindo. Okamati,
makomi ya koe inoe aloba na hapo kotosa teo bona nini nimekona hapo kotosa teo bona nini ela koyo baba kufa solo na mulima kwa bino inoe aloba na hapo kotosa teo bona nini nimekona hapo kotosa teo bona nini ela koyo baba kufa solo na mulima kwa bino. Na makanisi na ndenge tuza kosala na mabebiso na biso bajene papa dange na moni pasi baksidaka mpona kosikola biso pete tolonga na likambo oyo yango tokende kotanga na mokanda eklesiasi jene elenge makambo za kosala sepe na makambo za kosala me yebaka makambo za kosala kosambisama ezali biso tomelaka makaya te yo ozomelaka makaya biso totongaka te yo oza kotongaka biso tosimbaka kisi te yo oza kosimbaka kisi biso tokotaka maji te yo tokotaka maji okosambisama na kosambisama nzambe azali moko na mokili banzambe ebele ebele mbwa azalaka makolo mine me nzela moko yobi ke osambelaka okendaka eglise songolo pakala me njoko oza magicien bafamille basila mpo obloka bamosusu babalaka te bamosusu babotaka te jeune kimbangisi batata na bamama ndenge tolobaki oyokelaka mongongo ya nani ozalaka pe nsima ya nani yo oza kimbangisi jeune kimbangisi papa dange na moni pasi mpo na biso sikoyo yo ozali nsima ya nani mpo oyokelaka nani mpona kowela ngo atuli topesana yango wana moto na moto sala examen de conscience mpete kuna sika tozali kokende soni ekozala na biso eto batobaka na makambo papa obi botubela botika makambo botubela biso tobea bamoni ngai te bayebi ngai te bayebi yo te soki nzambe azali nzambe ayebi yo malamu totika mabe tosala bolamu mpo ete tosangola libola oyo babongiseli biso nkombo na tata mwana mpe tata molimo santo amen totelema tobondela nkombo na tata mwana mpe tata molimo santo tata nkombo na ezali mosantu bokonzi na ye ya mokana sema na nsempela moko na likolo opesa biso lelo bile ekoki na moko na biso limbisa biso nyongo na biso pela moko tokolimbisaka bango baza nyongo na biso kendisa biso kati na komekama te kasi bikisa na mabe pete epai na yo nde bokonzi nguya nkembo lobiko na lobiko nkombo na tata mwana mpe tata molimo santo amen.